kobanga biloko ba voisin pour na soloté ndeno ba chaque fois tantôt monsieur ezaki makasi au moment na pakasi ya munene quand tu vois na santé malamu nzo kande likele la konda za na santé bien hôpital ba mona maladie na été to bateka lopangu ba pese para mbongo na ye na okombe manalo ba wana amona mobali ke ndire jo alinga ke maloba sukali ke jo avenir nanga asimisa mobali mbongo o debrier pose wango balanga toke toko mapana yo. Oui, na bisi bino bandeko nyoso bozolanda pasteur John Tolia Pété bo s'abonner mingi na Congo Liboso TV wana chaîne na bino ndeko nangai bombi makambo kitoko ezopesa bino référence ya koyeba mokili pe koyeba nzambe ninga ngeli soto zala pe yango ndezo poussa makambo bomona ka musika pembe na bino po bo sentir bo zana na actualité nzela moko na mingi bino mingi pe na sekara na bino bo s'abonner na Congo Liboso TV chaîne na bino yango vraiment botika malamba ina lelo. Fidèle internaute, merci parce que vous avez ébélé, vous avez collé l'émission na biso na katia chaîne Congo Liboso TV. Lelo tu ambi abino mwana mboka obolinga mingi na kombo ya Pasteur John na indi to kusola na sijo etali mabala ya Kinshasa oba jeune bazali ko bala chaque jour mais mabala yango ezali ko bumela te ezali ko sala souvent 1 an 2 ans après ezali ko panzana le to koyeba nini ezo simba te pe nini esalaka ete mabala yango eumela te ngai na micro ezali mwana mboka Didé Mbongo sima ya caméra toza na Gaëtan Kutuma rotiko banda émission te sans pourtant pesa merci pe mbote mingi na ma Claudine la grâce maman sociale maman o avec osala ete bana ba émerger dans les calmes maman Emerance Mbongo bino ma partenaire la chaîne Congo Liboso TV Rosette Manzele Gisèle Mazele Willy Mazele la pesi bino mbote belé. Pourquoi yamba biso invité Pasteur John to solanae sur le sujet d'Italie mabala ba jeune. Merci. Bonne santé papa. Kotana ba boucharate chaque fois santé ça retouche pepele nzamba sala grâce. Quand na ba zanga mbongo metika na santé ko combattre otili wa. Congo Liboso TV lelo ekotala yo to solama moké sur makambo ya mabala. Ba jeune bazali ko bala chaque jour, ba jeune bazali ko bala mais mabala yango zo umela te. Quelles sont les causes pour que mabala on est umela kate? Te frère question na soka moni libala ezani libala ezalaka eloko moko eza to zongi na d'autres pays libala ezalaka moko ezalaka sacré eza place oyo kibo moko fe chama et puis linga muto yo lingi vraiment po bozana ti suka or eloko liboso ezoboma Congo so na bi Congo te partout mabala tozo linga na ya baposa ya nzoto me ya bolingo ya mitema te. N'habitez sur Zolanda, ma poche en Zokota. Donc, libala na mikolo, tozolinga na yaba posa en Zoto. Mais il y a bolingote. Donc, bolingo, ça différent na baposa en Zoto. Donc, chaque femme, tokonanga. Baposa en Zoto, na libala, il y a des choses différentes. Mais où tu n'as pas de moko. Exemple, na ko pesa yo. So inga na ki baposa en Zoto, par exemple. Tant ki baposa en Zoto, na ko déranger fille moko, te on a dit qu'il y a sérieuse. So na bi sérieuse, c'est ça que tu atanga trop. Fille mon habité et pas na bango ezalaka lokwa zaka fille moko na mona ke kana ndenge ya ba fille mais azana ba choix ya motema on ngana lingelaka te na petit so landanga penza très bien ya landa penza to ne manto de cortiquer donc na moni fille wana quartier 3 filles ba fille bazaka bien mais ngai za ba posa nzoto si on a telle fille opé na luli na lingi ete na bolingo ya libala. Mais na luli ya na ba posa nzoto ndenge na monika za mwasi nanga na age na ito concorder nde berere ko ina mabala lelo landanga penda bi por ba posa nzoto na ngai soki na ebaki fakina tshela ngo ba garde fou na kangela lokona ba posa nzoto na biki o ezali bala ti ba petit moment na quartier ba vrai ane propre soin mwindu pembe mulai nzoto mike munene mais non na ko pena pre ya ko engagement boité na ko sa nini na ba posa nzoto telema na zo ba no vrai par amour na puya kangote na zo ko talisa makampo to éviter ba dégâts vaut mieux na luka mbongo nanga soki combien $10 combien 5 000 nini na kei ko visiter place na bi ke référence ba ndumba ezalakao ti na zo lo ba na puye te landaka bien soki na sila ina ndumba problème nanga ezati na longo inde ba posa mais aza mwasi nanga te na juillet poto satisfaire ngana se dégager na esengo ba posa kanyinga o ezalaka na basi et me rappelle na libala mais ngalo ko se ba posa etinga na libala te mais pona longo ba posa na sila ina ndumba ndumba na ta na kute na elobi aza na mobali mususu na ko kazuwa te pona bike na zoki na tanda to mpe mutu musu pe a remplacer ngana ba posa kanga kinga avant-hier na bite soso ke na ba débat wana musala pe ya ndumba
ndumba ya mwasi asalaka kindumba te po akende libala lobe ça la chance liba kuta na horoscope ya salaka pani ekeza gagne peine na ye eza pe lisumu pona ko sala kindumba eza ikobo epekisa mi na bible kokota lola te mais kanda kanena so kende wana sikoyo biso erreur ba pose kanginga petit oyo yaka petit na lingi or mwana mwasi nyonso wazala ke pana bango soka zui mobala bengi ye et comme ko sala ko neti ke a déranger automatiquement pas na ye surtout mingo bakona ba abulaka ke o komi libala tambo ko kabana yo yeba te makambo lobina yetango okeni mais pe ba camarade ne pas na ba maman na ju fiancé ba camarade nanga na ju masa fe mobali mobe ekeba tala kuta senga tala libala sika soko tia litonde za na mo ba avantage ba fo la ko pesa pona ko gagner confiance en moi et na ju mobali moko ya bien petona penza etika on comprend on na je mike mike siko biloko ya boye eza ba posa écouter na mutu za na posa bala kota moi si pe na pesa ka faute basi ba kana faute mais faute penza tepo biso mbende to lingaka bango siko berero bango ba ko kutana nango na bimbala biso ba venturier oyo tango yo ko linga ebongo yo ine poso dégager na lingue en attendant donc naza na tantôt pendant 1 mois 2 mois après ça to ko silana après na mois so to kena venir te or ozo bossa na except ko sangisa nzoto wana zeme kota kana attendant te n'habite ce to so kende très bien zeme kota kana attendant te mais tango zeme ko kende ko kota nde place berere yaka biso ba to yebaka te yo penda momina ou bien o tchezemi zama pambola côté famille moi si pe côté ba camarade moi moni jona tchezemi famille ba ko sangana ba ke ko sundolo na libala or tombe ko tikelo mobali moi si o ko zama la l'aise o linga kai na bolingo nzambe te ezali po se dégager na ba posa nzoto tango ekuti ndengwana e comme lokola des choses différentes na kati loko moko o ko remarquer comportement moi c'était ça boboto et pendant des jours aka mabepo olinga été ça accident donc moni ba victime ma balo eselmi lelo ba misusu pe likolo bolinga bandeli tanto azalaka na mwasi te ayeko linga mwasi alangu ce coup de foudre premier mi-temps or bi deuxième mi-temps de makambo aussi la te j'ai au lancement ya quand j'ai dépassé au kendeka bongo okota bweba singa na kingo or misusu pe sa bereria basi yo bakota mabala soko okota na kati ya libala mobala saki affiché ki makambo malamu ndenga lingaki ne bandeli comme ça azaka maboko malamu akabaka kabaka mwasi mutu akota na libala ayakotala bo ndenga lingiraki mobali ne bandeli oka sommaire donc mutu alika ndenge ezalaki na kati ya kuti bongo te akuta bo mobali makambo makasi akabaka susu te yanke akoma saki ya box akobetela ba coupe na komeka bo challenge mwali kamuke na so makambo mike ndo moni bloka mabali yo moni na système na biso harmonie mabala e baby et puis mibali mingi balingi soko bala penza te soka tali age zananu ngana zananu na odenda so na ke ba fiana ba ko elanga mayanga ngana zabo zo comprendre on appelle jouer rôle mais mingi pe misusu ba mbali misusu pe bazana via ko saka na nde na basi loka na kanai azo nga ko chama toy partout ayibisi maso na lingiye tango masa mi pesi na ora suka na e akeso kutana mususu alingiye akutana mususu ali pena so mono ko na challenge loka za profiter or c'est faux na nzela ya libala ezana bambanu ya ba danger lokola ona lobaka omoni biloko balalisi balambi bali etkana nzungu bachena ndaku ke elale comme na tongo soki kaka muto ke ko tia musapi na tongo comme na gwa ngai ke ba mabala pesa na ngai bo tutu mususu mabala sa kwa ngai combien de bana mibali to bana basi vie combien bango mbulunga na bazoli ko ba demo parti par là kokwa kanga ngai mama kulutu nzoka ndeye na ko pete sans pamuke tala ba jeune fille ebele eloko na église ba kokote ya yote tala ba jeune fille ebele combien ba zangi asa kitoko me akozo libala mais na libala za ne sengote ou bien akuta na bala pia ke bambongo me azoko asire na libala te ou bien moi si moi azoko kama vina ngalo yenge bendeni baninga yashi na kutu kona ba senanga ba ke mabala ko kene pe mabala eza différent nazoko tala ba poche nyonso ba mso bala okene mabala ba betela ba maboko na kati mabala ba zana singa na kingo akuta kimena ndenga kutela kite na te so comprendre tout ça vice versa mais nazo pesa l'exemple ya bato bano libanda combien de filles oyo tango ba Saint Valentin makamba ko bimaka na ba balobaka nini na ba mibai na bango mobali zo kotala ye pa kende okomona elambali puta ezangi azwali puta mama angumbi ya sepe ya soki loko nini agumbi akosi na keboy zonda ke pa bimana mobali akela tango kuna pa ba camarade na ye combien de bana basi bana berero wana misuba subo ngana zanga mwana oh lelo vina ngam likwa mwana nazo comprendre tina libala yumelaka te alata liputa mama na kobata makenda ko bima pa tambola na mobali azonga ya alata liputa ngalongola gumba azongisa na ndako vous comprenez
akoyeba te po azomona liputa mama na ye moko propre okoluka mababe partout par là okangela bato bakola bandoki okanga banfutema partout nzokande rien eloko wana osala sa oyeba il faut ça la témoignage kende otubela pa mama bota yo tala na ibaka maputa na yo na kena na tamana mibali combien de filles oyo bakotya mibali na bandako bato baza te na ndako mobali ayaka kotala na pokwa ayaka kotala na pokwa ozo comprendre bakotya mobali kotala pokwa ya kotya mobali na ndako na sima kiti na bango na kobata makota mulili basengisa na mobali nzoto na ndako ya baboti ya mwasi ti paso mona lokola ngai yanke mumia napenda koela nga mayanga be na nge for bato baza te na sele ko bopana bango ndeko na fungola yo tout wana eza makambo moko biso to ba africain ezaka non tolérable tozana mababe ebele osombe na so ba wana na ba mibali oyo pe bazana berer oyo bazoma na na so ba makambo sérieux mon frère yo kanga penda très bien mibali oyo pe basala ba dafa minene bazoba na basi ya bato bakenda na bango ba ta so ba makambo mabe ko fing au kompena lo ba ko finga ko nyokola ko tinda bana basi na bamususu yo pecho mone kepa tata masina bino kende omote to apia kasala bwe combien de filles bakoma okende ko senga bandeko na bango moko mbongo pake no pesa mobali o bazo fife na makangu mabala eta pesa le mbongo te ba fiang ba sebele na sasa akoma kosa me bandeko na propre ya na zobela bakotindele $50 100 nzoka akino pesa mobali o comprendre nga très bien na boya kate ona zola baba sunga na me keba yana ba poche yeso kende ko matina fin na osuka kana nzela siko ba poche wana bakotia bien be visiter combien de berets oyo lelo azo pesa yo musuku tu fina ba makamuna sala ka so tekaka uja sa keloko moko boy apesi yo to bateka lopangu ba pesa para mbongo na ye na okombe manalo ba wana amona mobali ke ndire jo alinga ke maloba sukali ke jo avenir nanga asimisa mobali mbongo o debrier pose ngo balanga to ke ntoko mapana yo loko soko balanga te zo mbongo balula balola bien o sala to o comprendre mi bala bongo bazo pe ba silisa mbongo po après ça ba kabwana na te so comprendre combien de bana mi bala bongo ti lolo ata bala côté musu frère ba poka so eza makamsu to ko c'est la satan nzambe rien à voir biso moko ba promoteur ya vito tout moli makambo isike zalate ndeko na biso makambo na série ba ko tamuso na molonga prière ba mfutema rien to pindolo ko makambo so ba to ba balite lelo ce qui nous balite ça l'attention mon frère tu contrôler ba poche vitesse à mukile mais mon enfoutement ti aloyenge okota na tana lero ko kito za na challenger vraiment na te so comprendre okono simba litamo ba ke mukile la ngaite ba liwa mingi to so mona na balabala muto akufi ba panzie mbanga yo ki mawa pa za muto oyi ba poka si akutana na ngote mabe ya sala o futi ya kenendenga keeli combien de ba fille ba solela na kombo na ye nerera sala on a ba chaque fois ko bota na ba 6 ce qu'on y a 8 9 et ça m'a bêté c'est le rendre qui le mimela mais ce qu'on y a binzambe et ça m'a bé na te so comprendre mais ce que c'est boti si bana mon frère ça là tout otika la na base na relation ya bien atabo kabwana bana na yo kendeka kotala bango kongola bango na pesa exemple ya ndeko na ngai oyo na ba chaque fois nzamba pambola William Nono papa na 14 enfants on se comprend donc tala yi moko ndinga cadre bana tu se comprendre oui c'est ça mon frère dans le but que ça parfait na te so comprendre na pesa exemple que mutozo ni moko simi engagement bana na epo ebi que ça charge mutumba na ye combien de biso ba garçons le frère to tchaba si ba zemi to dinga bone bande na suka to kima et puis na remarqué combien de garçons ba tchaba si ba zemi balanda bone bande la classe o ngana za na 20 ans surtout ba na ba chaque fois surtout ba garçons ba 25 ans o bala moi si za na 20 ans landa ba muso ba koksi 10 ans 15 ans jamais ba umela ba kabona kaka na so mone bele o pecha ko mukolo mais yo linga ka epo na nini ba ki ko mpaka liboso na yo tikala na ezala fidèle ngana kama bato basaka ba mariage ba divorce on elekela kanga o moi ça le baki a vie ngana suka bakabwana comment boleki na 10 ans 15 ans au mona ka ba défaute tangu nzambe ko pambola yo comme lokolo yebani ube ozimwa misolo après ça baki o yete na changer moi si au confront que bato no maloba po bandimela yo mais na vérité personne totali wa fautif on est ça berre exemple ni repesa na bato comment na l'air a pia ko kabwana na etele ko mina mami ko kabai na yi we ko bana simo wa saka moi si a venir na ngati ngana mona ka muto saka ba bêtise on a frère basaka biloko wana baza batu mabe na juge bango te poke kutani mais faux moi si fond ndima na ba condition nyoso bokutana na ye moi c'est ça muyibi kingama na je bisa yo olinga ke bobala na azaya yo taye tia ko songa fa normal moi ça ta beta yo makofe vimba kama tutu lingaye okokabana moi si na système d'infidélité ya omoni libala ba mekango lokola mungu ate comment lingi mona batu ne suko comme ça ba vantir bon ndenge monsieur mabala msoko mona na ba surtout batu ba poto wa azana na âge ba 25 30 ans zo masi moko sala bozana masi moko bobala na bokeno nuna na ete
au ça la vie faut boy ko bala poste jeune bo jeunesse tant comme na ba 50 ans combien mort tu bandi ko ça ko beba ba mpane ko pamba puissance Cecilio alors que no linga moi si mon boy oh comme fidèle na ye fi on peut en hôtel boy o ko ka souté même na mbetu o satisfaire bien té tant ba na réclamer oh moi si na be ko ça bando tamana ba plainte moi si bien pourquoi linga ki moi si na bo jeunesse cité pour camion yo sombi ne bandeleza kitoko tant que comme le ba mpane o za na souci na on peut bi ke na umela nango na te so comprendre que car mo boy o si tu ka ba te ke lo car na pri à moi bien que nous sommes boy o ti lango te comme nango matadi na voyage o me ka be kana mbanza ngunga ka na mpane na te so comprendre o ça na confesse à Fatir wana jamais combien de bana ba ba aussi bien ba conséquence mibali oyo ba boya ko bala avant na bo jeunesse tango ko koma na kibomba mo kotokola ko linga mwasi moko boye mwasi nga talela boye en panne o comprendre so mwasi mandi ko réclamer o mwasi mabe mwasi linya ko linga ba poka se na o soko utana ngo wapi ko futa pana yi combien de basi babali mibalo ba kola na ba jimoko ya likolo yeta mto mwana muke mais ko kota libala moko be komele singa na kingo comme le gola orasa la mwasi na comme le gola garde malade et le guide semaine mokongo regarde kibaka et le fona tongola balo bakina pa kipiripi pona nini pour moi qui jeunesse ce qui moi si moto aux aki na nous bien pour moi so lingé depuis na bo jeunesse non frère tant on comme mpaka na aussi porter toi bakina et outi pananga mais tu ça comprendre tout ça qui na de berrer rond na vie nos frères période tout ça il faut ça la attention to comme na l'air moko ba liwa mingo zo ki ba ngoma wanza mina zo permettre pena satan pour que makambeli ki mabe et belé ma balle sur bana tala kala pourquoi ma balle to ibana kate ba ko peso moi si moko yebi eta outi mboka kaka koti le pas bolinga pe boboto petit liwa là tu sais comprendre sauter ma balle va perdre biso musu ba tchaka matoite maman ça na 14 ans déjà ba kangele lupango par exemple ba pese moi a mona ete ko kaka ile ba kutin le pas soumission et bandit ti ba ke nuna to ko la pe wana ma balle ngute sanga kambongo isanga ka ba spe mais le umela le ma balle ça na ba spe boyena pourquoi zo simbate mabe et puis ba ça lelo pressé bazo traka niveau mobile azate vie ça passe mobile parce que na beta ba cop sur la seconde ba $10 ba 20 ba 50 suka comment mobile zo mona ça na position mo zo sentir que mobile même na ba $500 azoka na passe mais le quoi son ba venir ba projet et ko simba bolinga raté bolinga mbali moko so kutene le lobi na tongo boy et lo poso bo mabiso bini ba filmer tala novelas mobile na pesa ki jeep ba film novelas minga lokuta passe ba sala ke ba na kate kaka bomengo mobile ko na voiture okuna kama sine château okuna bakufela ka zuwa yo pete ngotala nde boye ba ndoka mbali kombe de bana basi ba boyi mibali à venir dikona mibali à presser ba laxi bango mituka lelo nzoka nde mituka pe ya bangote chauffeur moko boye era zu tamo na betelo crochet ndire ayo bongo akitika mne passe bo mati bozo denda na kara nzoka nde kara batabi ke côté no ke na karo kolo kara ko lekate pe so moninga ko pelongwe na tso so comprendre yo pe mana masi kaka chene nga ye oboye mobile à venir pa bozo na mobile staff o soka parquet car na kone ba fia quartier ba mona iya si mobile voiture na suka akosi so lokwa lilala fibio maiti na suka pa abwakio or lilala esi la mai makasi même afulumi ba matela ngote mais ça se comprendre comme ça ba vifo zonga makam na so ba ngwangwa na bana basi misusu pe avenir tozo peksa tika lo ingete vina ngabo tika ngana zandenge na za mais que lotala yi tant que lo kabanzoto mibale bazanga tina mama nabi ko zanga tina mobile yeso sana fale ko zanga tina mibala sans projet o ba zoka bonka zo na tiba $10 so memena ba bar staff ambiance azola zemi wana so ki zemite asaka na eti asili sengala na mibalo ba za ko pointer que to pona moi so pona libala na terre ba fille belé ndeko nanga na mawa ba ki na église ba tubela ba tambo na fa normal mon frère ba fille belé ba na ba quartier ba zo bala te témoignage na bango sika ba kolele za mabe oui asala makambo eza ba farfoli ata bongola motema batu ba yeba no ba fi soko bebisa la longwa na commune wana soko zaka na matete kende ngiri pona commune saka to zu fiancé ba ko boy soka parce que je me dis personne aux encourager ba fi ba démérer dans ça mais pourquoi te ba changer moté ba changer kaka na lobi boy ko changer ya ba fi oui na lobi dia ke mobulu na bango na pesi de mobulu na bango tant na bi mobulu na bango la sike ba sana mbeba ya kuba nazo encourager ngana pesa ka technique ya ko éviter danger ya pour bambela ke za botutuna lisuma et là on a ina o pesa mutu lisuma o ya na capacité à ko changer pas ko tanantela mususu yo na biboy fi ya salaki mobulu na quartier kola tango azo sa mibalite o desani même yo na quartier to ko porte fi na pa mbali na era ya ka to mona ko soki fi yango azate jonga ko kutana yo atuna ni fi na ngana na monite masa ngana ko fi na zaka bien on a suka ka te zaka bien mwana banda yo mto lingi fi kingani te nzama pambola yo
fi wana te nzamba lingi po mobula sala bazema longola ti akuta na yo est-ce que fait rapport à beto ya mabe parce que fi wana yebite mais ngano to saka pina za ya quartier po na ye parce que tant fi yango yoko yoka boye azaki ne boye ofunga mamango miso tango yale bokuta na fi wana confiance esili fi yango comme ndé na lingaka mibali na bona quartier et l'équipe 4 jours au kimanga ce fi yango yebite que notamment na mulungu église aluka passa bani passa maman ezali babe botutu comme bien sur nazo linga bango bakimanga or témoignage ne mabe akala etikala mais il a changé déjà mais là on a lobby parce que au côté de l'église pour matin il on a dit changer millier longwa koto sala qui na limité kende bandal vous comprenez les kepa bande on a bino moko boye le ko changer tikala kuna mobali nyoso ko linga yo longola caractère nyoso ya kala ya maboza qui na ngwa zeka soko tunyo o melaka nini angamela masanga te okotula wana biloko sana na kitongo zakana mu longelo ko kamibali yo le baka tena melaka secret et puis ça tenait na vite alors pour secret muke et puis sur appel sur baliboso comme melango to si sanyos ba melaka ndam ndiro lingini to lingite na suko tiki vous comprenez ça ka biloko monde ndiro bi mibali penza te na so pesa technique ko so mobolo kangaye siko tangu boko koma na libala nde sikoyo makamwe na to so comprendre on zongela te atika libela po yango ne memaki na libalo comportement na liboso des zangi c'est que tout c'est que comme c'est que biolala là tant aussi mobile a changé libela et puis quartier zaka kala akendaka pe mingi suta solo na bato kala après ça bonga mbote batika la boy et puis so lingio bala comme mobile non na quartier te yo ti boko koma na ya mariage bato nyo sa quartier ba ko koma na mariage on besoin honorer yo de baloba mobile mo so di chance tipo eba kité pour ba très bazangi te ti lelo na mukili na peut-être on comprendre ngata de ya mobile na solo ba so maintenant pasteur John to nito yeba et moun ba fille bien lelo ba compte déjà ou ba garçon et bien ba compte déjà na katia erreur yango si je savais conseil nous que pesa o déjà ba tomber na eloko wana ki ba balana ki mais katia ba remarquer que non ba zela kaka pour na posa so ko pesa conseil nous ko pesa ba couple wana te ba couple na ba kaka et ça eloko moko déjà so bosi bo koti bo kangi porte fungo le bungi botika kawa bo ko na berero bo yeba kité mais bon c'est traité parce que na mona mobile balingana par défaut na suka petikala libala ba mesani pe ko ba libela et arriva kanango eloko so bo mabiso tozo lingana mais tozo talaka libanda o lingame o yebi pe o moni ko bala ebele ba tie basi na ndako mbai na ndako ba bitina ba balela ti donc ko bala eza eloko moko photo ça d'abord oyo lingi so ko tie masi na ndako respecter so ko zonga karita loko so bali koma ko yaka van oza ya yo moko moso dépendre na yo te pesa ntumisa so surveiller yo mais a tie pesa ngana kingote mais boso combiner liba les a des caractères écoutani boche limite na 4 boso to sana pesa na ba dégater de l'autre to bakate mususu mona bala azonga ka 0 sur la masanga ko gangela mwasi bana za privé genre pesa ke mbonga wenze tu amona mwasi ko neti papier na te so comprendre mwasi mususu banda kenda libala donc ya baba honorer mobala koma lokola na ebité ba ko to sa mobali penza bien bete mobala lo babwer mo agangelier en ma boni be ko na lembi dikamso mbale c'est ça la bo na ko sala asali pété oso mona biloko na tout surtout basio yo ba utoka na ba famille moko ba mona mo ali pas bien so ko tena mobali moko ba moni la ka bango fort on a cette vérité ba fi wana ba sana makamebele ngani mengi bala boete me yo lingaki mobali kende pesa bokutani ndeko nanga mabalo so mona na miso so mona kendo tala mabala mingi bana kati singa na kingo on a j'ai biso ko tikelo comprendre te moi si mon sous ko na miso ba tu moi si kitoko comportement bien mais kendo tala langage na libale pa mobali okoboya fi yango yeyo oto mona kena musika mawatro mobali wana vanda katala ba soki na ebaka comme le trop tard tantôt baboti pe ban on s'en pas maintenant le babana de ba comme faut ça la attention mon frère tout comme l'air on ne peut se conseiller moko de konanga o mata o kita vie ezaka na sorti moko nzela liwa nandanga bien liwa to kokufa mukili ndenge to zolo ba to komi biso nyonso presque na mukili yango moko ekoli komi presque na demi finale mukili oke presque na suka mon frère mingi ko pengwisa maeli na ngai pona zanga bokondi na nzambe pona baposa nyonso eza na mokili malgré tout eza permis tout eza autorisé mais nyonso epesa meli nzela te c'est ça mais te so comprendre bato bazolinga suko tosa nzambe ndenge alingeleli te so tel même na bilikisi okomi koteaka nini lipambo eza kaka tonginda na te so comprendre or kobonga eza bien mbongo eza bien est-ce que bato nyonso bazaka na mbongo bazwa kimia na mokili nde fotuna comment moto mosusu aza na ebela mbongo me likambo mosusu etali mbongo te et le qui est passe à quel commis djembika matiki mbongo mais parce que ça veut dire que ça na mbongo commis à l'aise comment muto ça na mbongo o akosa makamu nyoso melika mususu mbongo isuke koti na kati te pe bomisi ye oh l'argent répond à tout yango na bisi yo
Keba na muto apesa kambongo privilège makasi koleka nyonso na mokili. Linga mbongo pengo eza base ko tia muto à l'aise na ba makamususu. Mais quand on va pas signer soutien. So moi na muto na likamuso kaka mbongo ngamba yebisio. Tala na misumine. Na juger été muto wana asapengui. Na te so comprendre. Ngana linga mbongo. Mais na zaka na posa nango penda tena comme lokola tu focaliser non nazo sala o pesa milanga na sala ceux qui ko pesa mbongo gloire à Dieu ceux qui pesa te gloire à Dieu ma bende na zanga tali pakolia c'est ça là tu se comprendre na za mutu monde mutu abisenga par exemple na betoli solo donc les carabé pas ça yo sur betika batu ba matolo ko gagner plus non combien de batu na tiele lo mukili mobimba balandaka nako baki non pesa non na rien à voir oya ko yoka souci ko kabilanga pesi oya ko boya na etika oya benga kinga ayebi ninga ko remboursenga na te so comprendre na za kona tekena te bandi mal à l'aise mon frère batu nyo sonati ya bango baza partout ba bele ba remerciaka mais yo baza na forte ko kanisa te que pas ça zota mai rien au contraire ku te bele le lo ba komi de to te so ka benga o ka pas ça na za na États-Unis na za na France na za na Allemagne yo ka na suka na za na ndeko na ngamo ba sa l'émission a repère ça on se comprend mais yo ça déjà kuna tikela ba ba zo sala musala ngo ba sala comment le ko bomoni émission zo se pesa bino za malamu bino nyoso siko to ko sala émission na neti na États-Unis zuku na répondre ata bango soupe na ndenga mabete na biteke na boyi bango na te so comprendre yo ki matin na suka moni ngana kana Paris ndeko na ngamo bo sa na émission ngana za kana Belgique donc no bo sa na émission ngana kana États-Unis frère so to ko sala comment 5000 émissions. Et vous assurez que c'est pété. N'était pas sans compagnie. Alors, mon boutou, moi, je vais vous dire ça. Je vais vous dire 100 émissions. Si c'est au Kaba, il y a un battuté. Il y a un mot, thème mabé. Et ça, c'est le lot. N'a pas eu un moututé. N'a pas posé pour le battre, qui s'est fait moututé. N'a pas posé pour le Kabelangate. Mais n'a pas dit, hein? On comprend mon nom, le baron. Donc, il est Silimawa. Citerne Yamawe, Kauka. N'était sur le jeu de vérité. Tout le monde a l'air de me faire un temps, si je peux. Au gros, c'est la paix, Moutoumoussala. Ah, c'est là, ça, ce que ça dit bien bêter le maboko, mais pas rembourser un salaire à moi. Autant, à quoi monter ma mabé. On a bandi ba plaindre. Ah, mon tour na salaire qui boite. Comment pour nous saler loko moko na sombo ezangi mutu na makolelia kate obimisi $1000, $2000. Mais pour na mutu azo sala ko laisse moi si na ba no pesa $50 100 au micro na zana mbongo te. Pour ceux qui motema mabé mon frère. Keba na vite ça. Linga batu nyoso me ko sepena batu nyoso te. C'est ça. La tête so comprendre ngate. Ngana za na linga batu tout pour na ko sa mutu mabete pour na lingio. Mais na se prend tout est pour le comportement des gens na monaka et ça yangote mais te que na yina yo te na tali kaka mouton na boya za faux mais na yina te to solo là mais na tali des gens denga za yangote na so mone belé mon frère na te so comprendre c'est ça yom na ka bato mingi monaka on a repéré par exemple so na tangi ata moi combo na et ça lokola moi bolamu na yima muke même ata $5 même ata $10 yango misu baboya kana bakate faut na personne bote na kanai. Ce n'est pas de n'importe que c'est la moutou geste. Oui, c'est un guilloté. Au fin du cas, aussi, quand on ne pas ça, comme on a, parce que les gars sont maïs. Nakama Rabango frère, Nakama on a prière, moko, on a Seigneur. Et puis, ils ont grâce. Je me suis allé ensemble, je ne pas n'importe qui. C'est ça. Bah, il faut. Tu as bénéficié. Bah, il y a frère. Non, tu as même la Bible, tu as même frère. Et lui, Corba, n'est-ce pas? Et c'est mon frère, ma salakate. Pourquoi ça m'a permis de laisser un corbeau? Aïe, imiter ma batte. Les gens se comprennent. Pour me dire, on appelle ça élite pour comprendre. Nzamba tchaka nzira na lexaka n'importe qui t'sunga ba ya vrai. Na biso vrai. Les gens se comprennent très bien. Même kolom qui dit ce temps yaka. Azo ba di papa te belete. Les gens se comprennent. Mais na salabat. Mais remonter mes chéris ba faire foot en parc. Asala ni. Atindi na bikene balé. Bukambisi beaucoup tambongo na mun nani. Na mun ko obi maté wana. Wato bibe ba yebo se comprendre. Comment na ba ndinga vrai. Frère tout le période du moko ekengi kozala influencé par qui que ce soit tambola na bosemo oya malamu yo sala oya tangamelo sala ce qui est bien to kuta na porte alola mon frère soko sali erreur ko ratenzo kulikola likelele mukile betso li bakute batu basili mawa mutu komona kozana ngata 10000 azola ksa oboy mais na munoko kaka mais pona lungata 1 franc mo ko soka pesi obongi lokola ye bata mukili na to so comprendre yo moni sala attention bunda yo tana piaka zala courage Moussa na otiela ngo mutu poko tela rabato okanga ba démon Pasteur John basa déjà signe qui tombe na suka un mot de la fin par rapport à l'émission les plus un mot pour la chaîne na biso lelo ya biso en tout cas merci vraiment et donner un mot que vous avez par rapport à l'été lelo l'été lelo kutu tuninga na facile lelo na moni matia moko était différent ndenge na loba partout ah oui na so ba no frère wa ko landa ngo lelo mona
parce que le loi qui est moi vraiment dans ce que nous querons tout ça faut ça l'attention donc on a difficulté côté la biso kakaté côté la nabanyama dans le chaque fois mingi balanga passe yo encourager akaba mais ko so encourager mutute mutako umelande ni na mukili c'est là ba séjour nzamba pesa yi nzamba ko la ko santa na mukili so bi ko lukela ngote posa bagado fako bomba okufa lobi or ko kota lo les anango simple so to si bikila nzamba lingo kota lo mais makamzo be pengu saka mele na biso poto sambela nzamba bien difficulté à vie et peut-être so comprendre nga très bien au côté nga na oui nzamba za bien na tiki masum mon frère so na bi ko lukela ngo pa unité na kanga maboko est-ce que lipo ko tiki mapate ko na chambre na te so comprendre nga très bien vie sikoyo na kisa so pe banika so ba monio malamu te ba bi ko sala faux boulot est-ce que biso to saka musala moko même na match tous les joueurs ba saka rôle moko to ça ba jouer tortif faris mais na terrain mutu na poste na yi yo benga ma numéro 2 nga numéro 9 yo numéro 8 yo numéro attaquant défenseur na te so comprendre frère to tika ko juger ba tout mutu muso ko mona bon saka ba montre so ko tali métier ne ko chola ye on a qui métier na qui montre nda balela moi c'est ça na ba camarade na te so comprendre personne na donc ba nostalgie à makambo montre pesa e so ka yebi so pende ba ko corrompre ko mutu ko sensa ba montre mais faut pas ça ministre tika c'est la ministre n'était pas comprendre conséquent na pesa que na ville de konanga période yo ko za bioka yo kate kangama na nzambe zala courageux hein zala simple tika ko lula makambo elekio kilo on ba ke OK wende na 100 francs koti balabala misuni ko bele soma n'était pas comprendre mutu fait ça na vie so za bilela lela na bilula lula ko kufa avant ko kufa problème te mais ko kufa na ndenge malamu te na vie zale kenge tambra na sembo nzambe bilenga sala komi tchola na vite onga na zangati na te tika batu ba seka mais so zo tamba na vérité nzamba yebi suka un jour ko justifier yo on a jebsa yo tourner la période yo hein mukide beto di bakute ko banga biloko ba voisin pour na soloté deno ba chaque fois tantôt musine zaki makasi tika bilela la tamba ne kenge o comprendre non ba wana mo frère mukilo to ça au moment na pakasa muneno quand tu vois na santé malamu zo kande likele la konda za na santé bien hôpital ba mona maladie na été mais nzo tuni saka ko baka mabongo yo mona nzoko kumisi ndo ndaki hôpital be tala bakangeni ba maladie ata 30 comment nzoko na munene ba comme vie na so frère fandalaise muki ozo mona za na ngwana ozo mona ngo pambe zena mutu pa so banga yo ah oui musu pe ozo mona fana so fungolo frère yo mona ke fina ngati na te mutu za te mutu tu azo répondre invitation mukili c'est la catégorie vinza mbachela e milinga fa balinga yo kopia kan nzambe faute te po ajo komi nango corrompete ba tshela ngombo na banki ba kufa avant tio komi lelo nzambe na lingi yo tika komi tsholo tika komi lela zala courage nzamba pambola moi banga su o alingaka bon mbote mingi na kopesa kaka na ndeko na ngai William Anono papa na 14 enfants batika yo ndeko na nga yo yebi zala les talaka yo de bureau tina Strasbourg kuna yende penda base numéro 1 à part ngamo ko tola pete pasteur John awa hein so landi William Anono yende penda na te sona lobani base même ko nga même na poto c'est beaucoup mo nga kuna grâce à William Anono on se comprend donc wana to tchonga pas d'éducation papa na 14 enfants batika yo zama pambolo na bana na pesi mbote na ngali susu pa ya ndeko Vesi ya panga na Allemagne na pesi mbote na ngai pa ya basa mo ebele ndeko so na ko permettre pardon boni mbisa ezana ndenga mabete na pesi ndeko coach Gisno na Londres mama na kolo ba tampon so ko zana ba tampon te umela alongola ngo facile yeso beti bika na YouTube kaka Gisno o mona ye écoute numéro na ye plus 44 74 24 02 54 37 na pesi mbote na Clovis Kanda na Londres na pesi mbote na Philippe Timba na pesi mbote na Bibanzila Nuptia nzamba pambola yo na France na pesi mbote na Papi Sukidi na Caroline du Nord aux États-Unis na pesi mbote na Picho Pacho na Norvège batika yo na pesi mbote na Jules Musata mobali ya Mami Malumalu o bazana Charlotte aux États-Unis na pesi mbote na ndeko nanga Mao Pacho Gabana Kemba batika yo na France nzamba pambola na pesi mbote na Jenna Batimera mama nanga batika yo nzamba pambola ya mingi na France na pesi mbote na ndeko nanga Poati Joao Maria ndeko nanga Poati Joao Maria na mwasi na yo nzamba pambola egoya ndeko nanga bolemba te na moni boboto na yo en tout cas na ebiteni na loba en tout cas au Botikali parce que un mot par rapport à la chaîne biso to yamio le Congo Liboso TV te Congo Liboso TV nzamba pambola na kolo nango Maman Claudine la Grâce bolemba te
bino boza kwa kitalater relaxa bato bamona ba vérité batema na mokili po bamona ngo pembei na bango bosa malama tuka bo soutenir tout pende ko ngai Didé Mbongo na les caméramans Alain Kutuma vraiment bino nyoso ngeko nanga nani Kaetan Kutuma nzamba pambola bino nyoso na caméraman les boga nande wona ngopto sala ba gente so sala ki makama yo kende liboso ndeko nanga nazo beta cette on atangi bino te cette na lingi bino te na ngara bino mais privilège na ba yan droit nzamba pambola botika malam. Merci à toi. Merci beaucoup, merci à tous les abonnés à la chaîne YouTube Congo Liboso TV. Vous avez qui ébélé pour nous na biso na pasteur John Nasi bosu ba conseil na mituna tout botuna ki biso. Vous continuez toujours à s'abonner massivement à la chaîne na bino oyo bolinga kamini Congo Liboso TV. Merci na makoni na grâce na oyo azosunga bana mama mi maman moko social vraiment merci na yo na bosanité maman Emerance Mbongo na Paris ba moto ébélé tika ozali. Germain Lambala depuis Londres. Souris de Parigo, papa Guy Maveka, Bambo Tebele, Bossanité papa Simon à London, Bambo Tino Pesika Ozali, Bambo Sonate, Maison Belize Nana, Maison Lourgerie Rara, la patronne Rara, Bambo Tebele Sika Ozali, Rosette Manzele, Gisèle Mazele, Willy Mazele, sans oublier les boss Christopher et la fondation Christophe Foundation et Sika Ozali na Suisse, Bambo Tebele, vous continuez toujours à s'abonner sur Amazonité, Tokutani Mbala Sima, la chaîne Nabiso Congo Liboso TV, bye bye.